Mabe te papa. Ouais, donc euh, voilà, Kinshasa, toza pe na coronavirus, tozo éviter yango. Donc pona ko éviter coronavirus na bana basi, pas trop de jalousie. Ata omoni mobali no na mbanda, leka, soka obundi oswani coronavirus. Donc rien à voir ya kosakana te. Eh, et puis oyebi kaka donc euh, ata okutani na mbanda, kobunda te, pesa ye nde bonjour. Ah bon? Eh, mobali azwi basi ebele koswana te okozwa coronavirus. Donc voilà, mama tasa ndeni, il faut nasokola maboko. Ah, désinfecter d'abord maboko. Ah, Après, na prélever température. Après prélever température. So oza yango seke tokokanga yo. Ah, Ozonga te. prélever. Na prélever. Au secours! Eh, maman! Eh. 4, c'est bon. Ah, 36 4 hein? Ah, C'est bon, donc coronavirus eza te, Nzambe na ngai. Coronavirus. Yoko bon, swag bazwa yo. 36, 5. 36 5 ça va. Oui, ça va. Ah, bon bata 39 20. Baotikala en tout cas bakota te. Bakota te hein? Ah, donc voilà oyo toa na Rotana Hotel nde bomona ba hotel maka ba Miami, ba, ba, ba New York, ba Paris. Donc rien à voir. Avant kota awa batali yo na température. Eh, Nzambe na ngai corona virus. Bongo jeep bazotala te. Batala jeep na nga température Nzambe na ngai. Après bazotala pe ba mbwa, après bazotala makambo ebele ebele. Donc voilà. Soki coronavirus ezoya mpe na bandoto ya mari de nuit, femme de nuit, envoûtement familial, ko seke coronavirus. Eh, donc voilà, bon, tout à l'heure, hein? Au secours!